nos amis des nets qui nous suivent de partout à Kinshasa, en Europe, Banayaputo, Banayamikili. C'est bien là votre émission Le Temps de la Femme qui vous présente aujourd'hui lycée Mon la Femme africaine. Aujourd'hui, vous allez suivre vraiment les témoignages de notre frère Shadrach Kassia Lapika qui vient d'abandonner l'occultisme. Andimine Kusalela, Yesu Masia, Aboy Musalawana ya Mobili, Asaila Kianguta Tombo, Laïkasi. Nanzela ya mabondeli na mate ya malamu ya pasteur Shekina Mundele oyo akambaka bongo église ya mission internationale pour la prophétie et le combat spirituel oyo ezwami bongo na mawanga numéro 55 na commune ya Makala nde esali bongo que frère Shadrach na biso abongola motema pe atika misala wana ya mabe. Sur ce plateau je suis avec le frère Shadrach. Bonjour frère Shadrach. Bon, frère Shadrach, on a eu des vraiment ma casse natina ya témoignage na yo mais na plateau on a kana frère Shadrach te tout ça pe na pasteur Shekina Mundele o aye ko accompagner mwana na ye oyo ya molimo andimi kutika mosala ya satana kwa salela nzambe tozana ye awe longo pasteur Shekina Mundele. Bonjour pasteur Shekina. Bonjour maman Jolie. Bonjour. Bon, et c'est vraiment un cas si tout le monde a vraiment gêné à bouiller, andimi na ye kutika musala ya ténèbres, alobi asali la nzambe, ayambi nzambe vraiment na motema na ye mobimba, atiki misala ni soto molili, alobi te nzambe nde aza molongi na biso. Le temps de la fin, yango nde émission na biso et yambi lelo. Frère Shadrach, toyokaye, frère Shadrach, teni toyeba moi na no poussé vraiment une ayo ezanini pe eloko nini oyo esalaki ete onekotisa na mosala oyo ya occultisme. Merci madame la journaliste. Na lingi naloba tobandaki kosambela na babosi na ngai na kasikasi na tonga papa pasteur oyo akambaki ngai na baptême na ngai kozolanga baptême ye moto akambaki ngai na makambo na ngai nyonso ntina akotaki na monde ya loge ya prestige yango zalaki kosalela ye makasi eyaki koarrive nakendaki boma na papa na ngai molimo tofonisaki église na katikati ya ville ya boma kolongwa na ngai boma nayaki na Lubumbashi ntango nai na Lubumbashi nasali miracle na katikati ya Lubumbashi kolongwa na ngai Lubumbashi nayaki na katikati ya ville ya Kinshasa. Na miracle wana frère osalaki yango ndenge nini après avoir kozwa kisi tosalaki yango ndenge nini? Miracle wana nasalaki yango ntango déjà nazwi baptême ntango babatize nga na katikati ya mai aye kopesa nga bac magie aye kopesa nga pochette na pochette apesaki ngai bisinga no nakambi yo osalela ngai nabandaki kosalela ye bamiracle nabandaki kosala moto aza na problème ya maladi nabandaki koprie mpe guérison bandaki kopesama à travers ya pochette nazalaki nango à travers ya bac nazalaki nango. Sikoyo bato wana bandaki kobika wana obandaki kozwa pochette wana otie bango na elongi pochette nabandaki kotia ezalaki soki nabeleli prix bapesaki ngai nabeleli yango 3 fois nsima na bambe moto yango na katikati ya moto na kosala miracle nango à travers la pochette. donc bakri wana okobelela yango bandimi mpe bazoyoka. Oui, bakri nakobelela yango bandimi bakoyoka me bakomprendre prix yango te façon nakobelela yango na invoke yango 3 fois ntango na invoke yango 3 fois puissance wana ekoya mpe kosala mission na katikati ya porte ya pochette wana. Tokende mwana ngambo mpe ya pasteur Shekina. Pasteur Shekina biso toyebi bino basali ya nzambe kasi eloko ekomi kosala vraiment pasi tozoyeba lisusu te soki mosala yango bapasteur na biso lelo bazosalela yango lolenge nini mpo moto aye na église na yo aye koluka elongi ya nzambe ti okangoli ye mpe alandi nzela azwi mpe baptême ale sikoyo oyo okoki kokotisa ye susu na mosala oyo wana ya occultisme tozocomprendre susu te eza kaka kisi opesi mouchoir maloba na monoko wana olobi baparole wana mouchoir na nzoto ya moto abiki tozoyeba te soki tozokoma wapi tant que pasteur eloko nini okoki koloba? Oui maman Jolie nakoki korépondre na yo boye omoni toza bapasteur lolenge ebele moto na moto ayebi soki sikoyo azosalela mosala na ye eza na bamisusu oyo
likolo ya ministère pastoral abakisi lisusu eloko moko mpo ke esunga ministère na ye. Eza mpe na motu mosusu kaka ndenge ayambi nzambe, andimeli nzambe, azosalela nzambe e abakisa mpe eloko mosusu te. À part prière nde esalaka ke onction evanda kati ya moto. Mais bapaster mosusu bakokaka prière te, bamona yango bapasta matango mba sala boya sala, bamona yango eza pasta bango nde bakendaka mingi kosasoti na baloge wana bakisa eloko moko boye. Alors mosala nzambe basungaka ye te, nzambe basungaka ye te. Soki moto alingi asunga nzambe nde yango moni bakendaka bazwa ba pouvoir wana et babakisa na ministère na bango pour que et faire avancer pe et même renommée na bango et que ne musika. Mais ba o baza nzambe, ba o ba osela nzambe, bazo banga nzambe, bakoki jamais kosala ba mélange na kati ya mosala nzambe. Donc bref na koko ebisa ke toza ba pasteur et toza ba sala nzambe belé. Il faut vrai dollar ezala po ba mona ke faux pe ezali. Ce qui est vrai dollar ezate, tu aurais commettre les solo à faux dollar te. Pour le lot vraiment biso awa tozoe baté pasteur nini oyo ya azo sala nzambe vraiment na kibu solo pe pasteur nini akoti na kata ba science occulte tozoe ba vraiment ko distinguer bango te et témoin mbutu bulu yeke et pas ba fidèle ebele to komi ko changer ba église on dirait toujours changer bilamba nzoto pona nini tozo mona sous vérité zate ba pasteur on bazo te ya biso maté na bango vraiment eza vraiment malamu lisusu te ndenge ezalaka vraiment kala kaka lolenge balobaki ke mokola suka to komona basali ya solo na ya lokuta bakubima ya solo mais kaka ndenge balobaki to juger te et moko kolo nzambe a juger bango nzambe moko ayebi nini oyo akosala na bango tozongi pa ko ba mwa lisusu na banzela no kotaki tongo bangi kosala ba miracle bato bazobika ba mouchoir no wana bazobika po tondo mona omona ndito bandai komona ko mona pasteur asambeli pona moto moto bandai kotambola poma na chaise roulante moto atiki poma chaise roulante omona atamboli bomoni kana bintu wana atamboli tanga kotambola eleki ka un mois kutu ebele ntango mosuku ya 2 semaines azongi na yene kaka na position azalaki azongeli su kiti wana estce kwa ba miracle oyo bandai kosala wana moto bandai koma kobika biki mpe mpona libela si na question ngai bamiracle oyo tobandaki kosala ezalaki bamiracle soki tosali yango moto akotema na miniti wana telemi atamboli quelques minutes ekozongela parce que ezalaki le puissance moko ya monde ténèbre eza kobrise na ntango wana ntango tokokende yango ezongeli ye lisusu sikoyo frère Chagrin ke lobela biso lisusu tokontinue susu mwa tokota susu na mozindo ya témoignage na yo olobela biso susu bien bakutu mpe bandai kobika ntongo ane osala bamiracle na miracle oyo nga nasalaki nasekisaki bato fite na miracle oyo nga nasalaki nabotisaki bato oyo bazalaki na problème ya kobota bazwaki bana mais bana oyo bazwaki ezalaki bana normal te kete jour mona bamiracle oyo nga na bandaki kosala soki moto aza na problème na niveau ya mosala nakopesa ye mai ake nango soki na niveau ya mosala na ye maloba oyo ya kolobela patron na ye ezali maloba ya puissance oyo ya monde ténèbre kosala parce que edelime tokoba lisusu fasha ndaki bekela biso lisusu mwa mokie sikoyo ntango okoti na kati ya mosala yango banda kodimere ndenge nini na pasteur na yo okenda biso vraiment ntina suka estce bapaster misusu mpe bazalaki mpe na rang na bino bapaster mosusu mpe bapaster mpo toyebi ke mingi ekomi kaka bapaster bamiracle bato bazobika boya ale biso mpe omona kaka tolandaka omoni kuna lobiko ezali biso mpe tolandi bapaster wana baza mpe na rang moko na bino bazalaki mpe parmi bino tozalaki na bapaster ebele tozalaki kotravaille na bango nakoki koloba ngo awa te tozalaki ebele na katikati ya monde oyo tozalaki na bango mpe bapaster mpe minyende oyo tozalaki na bango oyo baza na ville ya Kinshasa oyo bazosala mpo bamiracle mpe tozalaki na bango tozalaki kotravaille chaque jour ke lobela biso mwa toyeba
Est-ce que na musala oyo ba parents ba yebaki ke yo koti na kata na ba loge? Ba parents na ngai ba yebaki te tina kotaki na katikati ya loge wana. Ba parents na ngai ba bana kusamba na loge wana ba yebaki te na kambo wana bana kusamba na papa pasteur wana na kati. Sikoyo na musala ba ne kusala ba singa ki pe makila ba sacrifice to sacrifier ba. Musala una bana kusala basenga kunga makila batu zalaki bana makila batu basenga kunga na mwa zalaki ya libanda na pesa ki libanda deuxième ba kusenga na mabati ngai ya musala ki tukuma ya kuboya ko pesa mabati ngai kola ya bazala kabize ya ki ko mabati ngai sans savoir ya kita Koko frère Shadrach qui est vraiment au lieu de la vie au binisa vérité de solo pour otika baninga na kati ya bibilité loba bosolo pe baninga misusu bazwa lobiko babikisana ntango mosusu bamisusu mpe bazolinga bakota na nzela wana baza deja na nzela ntango mosusu atravers ya témoignage na yo ekosala ete bango bazima na libulu wana te olobela biso bosolo ebongo bapaster nini oyo baza pe na kati ya monde oyo bapaster oyo toza na bango na katikati tozalaki na bango na katikati ya monde prestidina toyaki puisque dele premier paster oyo akambaki ngai ezali kombo na ye papa Richard deuxième paster oyo akambaki ngai eza papa David église na ye eza na makala ezalaki presque bapaster ebele tozalaki na bango mosusu église na eza na kinzenzengu mosusu église na ezala na veni kikweta na ngaba mosusu église na eza na kitambo frère Shadrach kota vraiment na mozindo ya likambo na yo tolingi toyeba vérité yoloba olimbola mpo bana ya mikili bana ya Kinshasa bayeba baza na mposa bayeba vérité témoignage ya frère Shadrach eza ndenge nini eloko nini tokoki kotire kuna ya malamu eloko nini tokoki koya koboya oyo ya mabe lobela biso vraiment donc c'est défoulé lobela biso vérité donc bibimisa vraiment toyoka eloko nakoyebisa bana na nzambe nano oyo aza na mosenga ya kokota na loge monde ya loge ezali mabe makasi nazali kokebisa bana na nzambe makasi parce que na monde oyo nga nauti ndoki apesaka me abotolaka mpe makasi na monde oyo nazalaki na 6e chambre haute na monde oyo nazalaki ezalaki monde moko ya puissance de magie nakandaki kosala puissance na nga na magie na baki oyo nazalaki nango baki nango ezalaki soki motu aye contrôle ya prophétie na nga na avant napesa yango ifale nafi babaki wana na mpasi yango nsima na koyeba makambo nyonso ya motu ya vie na ye na bandi kodetaye vie na ye makasi estce boyebaka mpe ya bato nyonso mpe eza na bato mosusu bango batushaka bango te oyeba vraiment eza mapasi mwa mpe batushaka bango te mwa pa te oyo aza ya nzambe oyo batushaka te mona mpe bili te nakoki koloba bana na nzambe lisusu ozomona moto azosambela na katikati ya kosambela aza na vie de parce que ebele babandaki koya koloba biso ezalaki mpe bana na nzambe ebele babandaki kolonga eglize ya ndenge na ndenge babandaki koya koloba biso makasi profesi nga na bandaki kopesa ava napesa ye efale na alongola na papa atikanga libanda ntango azokota makolongo oniaka azoniata tapi na ngai eza deja ye azotika puissance na ye nyonso azotika akozala susu na nguya te oyo nga na kolonga kaka bana ya kine bana ya poto eza bongo nde émission na bino le temps de la fin oyo toza na frère na biso Shadrach tozokoba kaka tozokontinue na ye alobela biso lisusu malamu mpenza frère Shadrach lobela biso bandimi na église na bino bandaki kokanga bango ndenge nini mpo église etondaka bongo na bandimi oyo tozalaki na bango soki tobandaki kokanga bango ndenge nini te ezalaki soki tosalisi toorganize séminaire moko tokobetisa invitation topanzi mpa protocole na biso tozalaki na bango tokopesa ntango bandimi bakoya nde na suka nango ntango tokosala priere wana esili ayo bakei tozwi mabele niatelela bango ya makolo tokangi yango totie na molangi nsima toke invoke yango na monde na biso ntango tokoinvoke yango mondimi moya kokima na eglise ekozala lisusu te makasi bon frère Shadrach
sikoyo mabele wana obandaki kozwa obandaki kokomba to obandaki kolokota makolo moko to bokombaki obandaki kokomba eglise mobimba o to obandaki kosala ndenge tokokomba kaka parti bakiti oyo toplasaki parti bakiti ezalaki mabele wana tobandaki kozwa soki eglise esili tozwi yango tokomboli totie na katikati ya molangi nsima tokokende nango na katikati ya temple tobele to evoke nango nsima mondimi mpona kokima moye kokima lisusu ekozalaki makasi na katikati na eglise oyo tozalaki tobandaki koutilize mpe mingimingi bana basi makasi baprotocole na biso okomona tobetisi bainvitation bakei bakandisa ngolo ya yesu masiya na katikati ya orchestrisme tozobelela nkombo ya yesu na katikati ya nkombo ya kisi makasi ntango tokokanisa sango bongo bato andimi bakoya oyo akoya tokosala baguérison ya maladi bazolika bato batambolaka te bazotambola bafar na biso to lisusu na mosala wana obandaki kosala na yo moko boye omoni vraiment ke donc otiki okabwani na mosala wana mpe eske na mosala yango ndenge ti okóma na niveau oyo bapesaki yo mibeko moko oyo obebisaki mpo tomonaka mosusu soki abebisi mibeko ya nganga to mosusu ozwa mwa retour omona abeli liboma makambo yaka mwa ebele okóma na niveau okomi lelo eloko nini eyaki mpona nakóma na niveau nakomi lelo nakoki koloba nano premièrement natiki makambo nazalaki nango parceke nayambi yesu masiya sauver mobekisi na ngai oyo mobeko bapesaki ngai na katikati ya monde oyo nazalaki nango bapesaki ngai soki mbula ebeti nabimaka après 1 heure de temps nasalaka minute après 1 heure de temps nabimaki eyaki kotombe jour mosusu nalalaki mbula ebeti na butu nabimi boye nasentir fraîche ebeti nga na motu nakota na ndako baki nazalaki nango ebungi pochette na ngai nazalaki nango esili kolimwa mpe vi na ngai ekomaki na complication ya makasi na mosala wana obandaki kosala na kati ya monde oyo ozalaki nango ya molili ozalaki mpe na biloko ebele ozalaki nango po bapesaka bino mpe bomema babiki na mosala oyo okozwa mbongo okosomba eloko bongo osomba eloko babaki oza paster monene sikoyo na biloko wana nyonso te ozwaki barécupere nyonso obi ozogarde susu mosusu non na biloko oyo nazalaki nango nde balobaka satan apesaka mpe abotolaka nazalaki na biloko oyo bapesaki ngai bambongo mpe moto nazalaki nango nyonso nazalaki nango eselaki kobunga ngai ntango esili kobunga ngai nyonso ya ngai vi na ngai ekomaki na kokangama makasi nakomaki na complication makasi na vi na ngai même si na santé na ngai nakomaki na complication makasi yango ekomaki bongo otikalaki mpe kobota ozalaki mpe na mwana oui nasalaki na jeune fille moko tobandaki kovivre na ye oyo nabandaki kokamba ye mpe mingi na katikati ya priere bayene bayebaki ngai na travers ya mosala na nzambe me nabandaki kobombama na travers ya mosala na nzambe eyaki koarrive nayaki kosante jeune fille wana aye kojoisene yaki epa na bango aye kobota nsima tokoki kokamba na ye siko mwana wana nde balobaka ke mwana abelekisaka na mosala ya papa mwana wana oyenisaki ye mpe te mwana na ngai bapesaki nga no ifo nastika misi desanda na ngai na katikati ya vi na ye makasi bapesaki nga prochette na prochette bapesaki nga soki ekomi 0 mosalali nabeta yango 3 fois na libumu na ye namekaki makasi kobeta mpe ebandaki kosimba te makasi me nakosenga na nzambe kaka mawa na ye ekita na katikati ya mwana wana makasi parceke diable aza brise makasi akoki kobebisa makasi frère na biso okomaki sikoyo na église ya paster Shekina ndenge nini l'église ya paster Shekina nakomaki yango nazalaki penda pasi makasi na katikati ya sante na ngai mpe nazangaki esika ya kolala nazangaki esika ya kolia nazalaki sante jour moko nazalaki na ordonnance na ngai nabandaki kotambola nasentir saint esprit touche nga na katikati ya motema nakutaki mpe nakutanaki na papa Shekina nasokolaki na ye mpe bon na ndenge oye awa na église ya paster Shekina depuis oya changement nini yo omoni bakote ozalaki wana baplace ebele okotaki baeglise mosusu otambolaki mpo oluka solution ya bomoi na yo donc tindo bandaki kotambola wana otrouvaki nano solution ya bomoi te mpona baeglise mosusu
odenosaki te mais na église ya pasteur Shekina oye kodonesi makambo oyo satana asala na kati ya bomolona sikoyo bandi oye na église ya pasteur Shekina changement nini oyo omoni eloko nini ya sika oyo eye na kati ya bomolona eloko oyo eye na sika na katikati ya bomolonaka parce que ntango nakotaki na katikati na église ya pasteur Shekina santé na ngai ezalaki bloke même suivi na ngai ezalaki bloke nazalaki kotomisa makasi na katikati ya maladi grand frère na nga abandonaki nga parce que na maladi nazalaki nayo mais ntango nayaki na katikati na église ya papa Shekina nzambe asali ezoji na vie na ngai maladi nazalaki nango esili kobunga ngai santé na ngai esili kozonga yango napesi nzambe merci sikoyo lolenge yo mokonzi ni koboya misala ya satana oyo orenonse nango eske bato oyo bayebi ke yo olongo deja na kati ya molongo na bango obimi na kati ya maison na bango lelo obongoli motema soki baye babenda yo lisusu ozonga susu na ngambo wana okozonga lisusu question toninga mama journaliste merci na question toningai nasaleli diabe ntango ebali diabe apesaki nga bapuissance me naselaki kobimisango makasi na ndenge otuninga question te motuna na ngai bakasi na ngai na kobimisa nakozonga susu te na mondi wana na kobimi parce que mondi wana esili kobendela parana na ngai na mondi wana basili kobenefixe nango te yango na bongo motema naelani kashadrake tozonga mwa moke nsima tozomona mikolo bazosalela biso bapoudre bamafuta tozoyokaka ke bapoudre misusu basalaka yango na bamonde oyo ezalaki nango wana bamafuta misusu basalaka yango na bamonde wana sikoyo yo mpe sikoyo ezalaki bosalaka mpe bamafuta na bapoudre na esika oyo nga nazalaki na monde oyo nga nazalaki ezalaki 6e chambre haute na 6e chambre haute oyo nazalaki ezalaki kosala okomi na katikati ya mort kasi moto akosala na mort mbongo abimiseli lobima oyo bato basongola na katikati ya mort nazwi yango mpe na utilize yango premièrement nakoki koutilize yango na sous forme ya poudre nasali soir nakoki koutilize yango na mafuta na bandi koutilize yango na manzaka banda koutilize yango na bafaso sikoyo ezalaki ndenge nini nakozwa ebembe oyo obandaki kozwa ndenge nini ebembe wana nakokende na katikati ya mort napesi moto oyo azosala na mort mbongo abimiseli na ntango nakoya nango nakei nango na tampona oyo nakamaki kosalela nakotiango na katikati ya tonon mpe nakosopela yango mai na invoke puissance le monde ténèbres malforté esali na système nango forme poudre sikoyo bino bandaki kosala yango esika nini bandaki kosala yango po kinshasa eza monene bandaki kokende na mikili kuna ya poto to bandaki kosuka kaka ana kinshasa esika bandaki kosalela yango biso temple na biso ezalaki na cimetière ya Gombe tobandaki kosala mingi na katikati ya cimetière ya Gombe vers la 1h omona tozosala mission na biso na katikati ya cimetière ya Gombe nyonso te bandaki koleka kaka wana nyonso te bandaki koleka wana. Bon, merci frère Shadrack et tout Kenisco Nangambo ya pasteur Shekina Mondele. Pasteur Shekina tout mon frère Shadrack alobi ke uta aye na etonga na yo nyonso ya ye échanger amoni bo mone bo bongwani malade ayaki nango na nzoto esili kosila pe amoni ke akomi vraiment bien a dénoncer na misala Satan eloko nini yo koki koloba pe conseil nini yo kopesa na bana oyo ya nzambe bayaka na église baye na église boye okomona bainitie bango na baoyo mpe bazolinga bakota me nani bakoti te conseil nini okopesa bango. Oui, merci maman journaliste et frère Shadrack ayaki na kati ya église ayaki lokwa moto nyonso ayaka na église ekoyai na ye ezalaki mpona koluka mpe lisungi parce que azalaki na maladi na nzoto et azalaki vraiment abandonné et ndenge nayambaki na église tosalaki tokaki kosala po tomonaki premièrement aza na maladi na nzoto tolandaki po ke azwa basoin et azwaki mpe basoin et nzambe asali ntango asalisi examen
résultat bimaki négatif par rapport à maladie oyo ye moko abandaki kokanisa yango na prière na traitement en tout cas nzambe asungaki. Alors conseil nga nakoki kopesa epai ya bato bazwa na église omoni frère Shadrach azalaki nanu frère akendaki kosambela na église wana nde bisika oyo paster na ye akendaki koinitie ye e acommuniquer bapuissance mosusu pour que asala mosala ya nzambe na se ya pouvoir satanique. Alors tolobaka boye surtout biso toza na ministère ya délivrance na combat spirituel tolobaka église eza hôpital. Église eza hôpital ntango yo ye yaka na problème na yo problème ya moninga oyebi yango te kolinga te osala barelation makasi na moninga wana okuti bosuka kaka na bonjour na mbote mpo makambo ya bana nyonso to église paster nde ayebi yango. Et na kati ya ministère ya délivrance soki obandi kolinga kosala oyebana na bato nyonso omesana na bato nyonso tu moto na moto ayaka na mission na kati ya église. Mission oyo ayelaki oyebi te mission wana ayelaki oyebi te bato bayaka na mission obika baza mokie par rapport à bato bayaka na mission ya mabe. Alors ntango oye na église lingaki objectif na yo ya liboso ezali oyoka maloba ya nzambe obongola motema na yo pour que lobi ozala mpe récompensé alola. En tout cas oyo nakoki koloba mpona bato bayaka na église eza yango wana oye na église luka oyo olanda maloba na nzambe mpe obongola motema na yo pour que récompense ezala na lola. Église nyonso mpe eza bisika osambela te. Bato nyonso bayaka église bayaka mpona kosambela te. Eza misusu aye na mission na ye aye na bit na ye e yo oyo ye mpona kosambela en tout cas landa mateya maloba na nzambe bongola motema na yo mpe ndimela Yesu. Litomba eza te epa satana, litomba eza te epa satana. Satana peso na loboko ya mwasi na loboko ya mobali abombeli yo kibota poke abeta yo okufa. Mpe l'église nyonso to eza baeglise ya kosambela te. Il faut koluka église oyo ya malamu bazoteya Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi. Il faut koluka église oyo paster aza wana abengama e kosambela na esika wana poke lobi mpe bomoi na yo okota lola oyo tozozela eza mpona intérêt na biso. Nzambe apambola yo mama journaliste. Bana poto bana yakin ça sûr que boyoki o ezali témoignage ya ndeko na biso alobeli bino alakisi bino esika ya azalaki na monde azalaki makambo ya bandaki kopratike mpe pasteur Shekina ayebi susu kopesa mwa toli na baoyo balingi bakota mpe na baoyo esi bakota mpe atalisi bino lisusu ete baeglise nyonso eza nango baeglise oyo ya kosambela te. Kasi frère na biso oza na liloba ya suka po tozokende vraiment na lombango mpona kosilisa émission na biso. Liloba na ngai ya suka na koyebisa bana na nzambe oyo balingaka mingi kokende na baeglise bipai na bipai batika kokende na baeglise bipai na bipai. Soki aza na esika oyo asanganaka atika na esika oyo asanganaka makasi mpe bakeba na basala na nzambe oyo bazosalela babaki basalela bapochete bazosalela babourette bakeba na basala na nzambe wana makasi na kolingana koyebisa basala na nzambe oyo baza kosala na nzambe na bosolo bakontinue kosala na nzambe na bosolo baoyo mpe bazokontinue kosala na nzambe na monde ténèbre bayamba Yesu lokola ndenge nayambi ye na vie na ngai. Ok, merci frère. Et voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission que vous aimez et que vous préférez. Notre émission, le temps de la fin. Odo Yambaki, Elugo, Awa, Nabino, Fort Nabiso, Shadrach, Pe Azalaki accompagné la pasteur Naye Shekina Mungele, Frère Shadrach, Alubebiso, na oyo etali vraiment binaye o alekisaki na monde oyo amonili pe adenonse misala ya satana na kati ya bomoi na ye
kasi eloko tozosenga kaka na baye nyonso oyo bazali na posa ya kosoutenir frère na biso ya koede ye. Vraiment, pardon, vous avez sauté le numéro OYO 089 74 041 10. On a répété les sous 089 74 041 10. Bongo wana bokoyamba pasteur Shekina Mondele Oyo akumbaka église mission internationale pour la prophétie et des combats spirituels Oyo zami na avenue Mawanga numéro 55 dans commune ya Makala na Kinshasa. Biso vraiment besoin na SMO makasi bokobaka toujours pour landa site na biso pe toko continuer lisusu na frère na biso Shadrach ako continuer lisusu ko pesa biso témoignage na ye toyeba vraiment malamu vraiment oyo ebombami toyeba vraiment alobela biso so malamu oyo ebombami po to découvrir en haut bien. Tokomi na biso nde na suka ya émission na biso ya lelo bana kine bana mikili topesi kaka mbote vraiment epai ya papa na biso Alphonse Kalala kuna parti ya États-Unis d'Amérique ba mbote ekomande epai na yo mbote lisusu epai ya ye moko le père double babengaka ye nde Ginjuzi balobi mwana poto ya Londres mikolo oyo aza na kati ya Kinshasa. Biso awa tosouhaite kaka ba bonne fête na ba femme nyonso balobi mois de mars ezande mois ya pasi honneur epai ya pasi topesi bino vraiment ba bonne fête pasi ya mokili ba bo fête vraiment malamu biso na bino tosuki awa lelo soki Yesu azongi lelo te tokokutana lisusu na mikolo te koya.